Makamaka et Bandi, ah oui, leader na mapati ya RDC, spécialiste ya Congo profond, mfumu na mapata, mfumu ya CPLA, CAA, aye kotombe la bana Congo nyonso en général, et bapa ya oyo bapona ye mingi ba passager na ye en particulier, bonne année 2025 na bino nyonso, pour la confiance bopesa ye, mbula sike Bandi, CAA compagnie aérienne ya bana mboka, ndenge kaka mesana kosepelisa bino chaque année, na 2025 oyo lisusu, CAA mosepelisi, akani kotombela bino mobu elamu, pe kokubisa confort, sécurité pe ponctualité, oyo ezalaka nango ntango nyonso la pointe, noblesse pe luxe, ya baavion na ya kitoko, aproposa pe kokuba kopropose bino, ba service ya kitoko, pour na rendre meilleur, ba voyage na bino partout dans la République démocratique de Congo Mobimba, ba vol ya bon pikiliki pe ya mokwake, ozo voyager na Koko d'assurance, pour CAA assuraka toujours sécurité, pe confort, likolo nango bakisa ponctualité, oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongole nyonso mpe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka avedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango CAA seye yende mfumu Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations. Thérèse Yako s'est présenté devant ma poste téléviseur Nabino pour la représenter Info Lingala Journal. Il y a peu pour la peuple sans plus tarder au fond. On est en union sur la côté Sabino. Le chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi du Chilombo à Yamba qui mardi 4 février ba député nationaux ya province ya Ituri Oyo ba ya ki Kolobe la situation sécuritaire et humanitaire ya Est République démocratique du Congo. Na masolo ya chambre basse ya parlement bo Sénégal ko ba que sur demande ya chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Chilombo de chambre et à parlement Bazala qui convoqué la session extraordinaire mardi 4 février pour réfléchir la situation ya Est République démocratique du Congo na discours ya ouverture président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe a bengi na ba député ba proposer ba recommandation ya malam. Nous sommes ici réunis parce que le spectre de la guerre qui plane sur nous, depuis 3 décennies sans conjuration, menace de s'étendre toujours plus loin l'ombre de ses horaires et de ses crimes innommables. Honorables députés, chers collègues, comme je l'ai dit, nous sommes tous et toutes les soldats de la nation. À ce titre, chacun de nous doit prendre la mesure de cette tragédie et puiser dans ses ressources intellectuelles et morales ce qui est nécessaire pour qu'à l'issue de cette session, nous formulions à l'intention du chef de l'État et de notre peuple les recommandations les plus appropriées pour alimenter les volets politiques et diplomatiques du plan de sortie de crise. Ce que nous allons faire comme contribution sur le plan diplomatique, sur le plan politique, devra tenir compte des erreurs que nous avons commises dans le passé. Je voudrais insister sur le fait que nous, députés de la République démocratique du Congo, nous sommes profondément convaincus que nous vaincrons par tous les moyens, parce que tous sont prêts à faire le même sacrifice que les évêques évoqués ici, les Mamadou Ndala, les Chirimwami, les Alexis, tous ceux qui, Baouma, tous ceux qui sont morts, Boudjamabe, les Wazalendo, nos forces armées. Je vous ai dit que nous devenons tous aujourd'hui des soldats. Ce pays de plus de 100 millions d'habitants, 2 345 000 km², c'est l'union sacrée des intelligences, de la sagesse que nous devons maintenant, en même temps que nous avons l'union du côté des forces politiques et sociales, nous devons mettre à profit en ce moment pour donner au président de la République une contribution constructive pour que nous gagnions cette guerre sur le plan diplomatique
et sur le plan politique. Session extraordinaire et Fungwamaki mardi 4 février dans la chambre haute il y a parlement Sénat na Bokambemi il y a président Jean-Michel Samalukonde Kenge et Paiwapi sénateur Bazako réfléchir pour la situation sécuritaire dans l'Est République démocratique du Congo. Sur demande du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali préoccupé na situation oyo ezali koleka na partie est ya mboka ezo marqué na agression rwandaise sous couvert ya ba supplétif ya ba M23 PAFC. Président ya Sénat honorable Jean-Michel Samalukonde Kenge afungola ki mardi 4 février ba travaux ya session extraordinaire ya Sénat oyo ezala ki convoqué conformément na ba disposition il y a article 116 alinéa 1 il y a constitution p article 84 alinéa 1 il y a règlement d'ordre intérieur il y a chambre haute il y a parlement session extraordinaire oyo ezala qui composé na deux points importants na ordre du jour total examen il y a situation sécuritaire na Est République démocratique du Congo proposition il y a ba stratégie diplomatique p politique il y a sortie il y a crise p présentation il y a des juges, il y a cour constitutionnelle. Pour Jean-Michel Samalukonde Kenge a salué qui par ailleurs mémoire, il y a ba victime oyo nyonso ba kufi na barbarie ya Rwanda, pe ba supplétif na ville ya Goma, na kokondanaka na oyo ezali qualifié na ba acte ignoble violent ya souveraineté République démocratique du Congo, pe passivité ya communauté internationale. Bosengeli koyeba que plus de 900 corps ya bato babomaki bazalaki bongo acheminé na ba morgue ya ba hôpitaux kuna na Goma yango elingi kotalisa ke nombre oyo ezali exact na bato oyo babomi ezali certainement plus important que oyo ba enregistré na ba formation sanitaire ba acte oyo ignoble ezo constitué violation flagrante ya souveraineté na biso pe ezali ko menacer kimia pe instabilité na ba sous-région ya ba Grand Lac pe lisusu na Afrique mobimba. Sénat a condamné na grande fermeté barbarie ya Rwanda pe ba supplétif na bango passivité ya ba communauté internationale ndenge son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République démocratique du Congo a souligné ki bongo na message né à salaki na nation le 29 janvier 2025 où ils ont constitué à front non seulement na RDC kasi na ba valeur universelle ya justice pe kimia na oyetali sujet oyo Samalukonde Kenge a annoncé mise sur pied ya commission mixte ya Assemblée nationale na Sénat pour na ko réfléchir na ba stratégie diplomatique pe politique ya kobimisa crise na côté ya Sénat commission oyo et kozala bongo na ba membre ya commission défense pe sécurité relations extérieures pe socio-culturelles pe genre et famille commission oyo bakosala rapport respectivement na ba assemblée plénière président ya Sénat a invité na ba sénateur nyonso oyo balingi ko prendre part na ba travaux oyo ya commission baya na bango. Ministre Judith Soumino a s'exprimé qui na vision conférence lundi 3 février na ouverture il y a 31e édition ya forum ya Indaba Oyo eza ko salema kuna na Cape Town na Afrique d'ici de Nathalie Kaila héritier Mapindem. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka a s'exprimé qu'une visioconférence lundi 3 février 2025 na ouverture il y a 31e édition il y a forum Investing in African Mining Indaba Oyo ezali kosalema na Cape Town na Afrique du Sud. Beaucoup tani Oyo ezali kosangisa ba chef d'État pe ba gouvernement ba entreprise internationale ya secteur minier pe lisusu ba organisation ya société civile. Yango ezali kosalema na contexte beaucoup particulier ya agression Oyo République démocratique du Congo azali victime et pa ya Rwanda pona koluka ko exploiter na ndenge ya moyibi
ba ressources minières ya RDC. Boye na entame ya adresse na ye Premier ministre Judith Suminwa atalisi ke azali bongo na kanda pe na indignation pona ba atrocité nyonso oyo ezali kosalema epai ya Rwanda na nzela ya ba M23 na est ya République démocratique du Congo. Alobi tango oyo azali koloba ezali lokola ba cri de détresse ya République démocratique du Congo oyo azali kotalisa na ndenge mobulu to barbarie ya ba Rwandais ezali kosalema na est ya RDC pe ezali kosala ba victime ebele. À saisir occasion oyo chef ya gouvernement alobi atalisi volonté ya RDC kotalisa ba ressources naturelles na ye pe na ko participer na ndenge ya malonga na pérennisation ya exploitation minière africaine pe kolongola guerre oyo ezali imposée pona ba richesse ya RDC na elan wana ya condamnation azali bongo kotalisa désolation ya partie est ya République démocratique du Congo oyo bazali kotalisa pe kosenga na ba pays nyonso ya Afrique pe lisusu bayeba ke RDC azali agressé. Alobi na kombo ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le premier ministre a remercié ki président sud-africain Cyril Ramaphosa pour na soutien na ye na tangu ya pasi oyo azali komema na République démocratique du Congo oyo ezali agressé. Boye numéro 1 ya gouvernement Judith Suminwa atalisi ke akoki ko s'empêcher soki mokete kotalisa ke RDC azali contributeur moko ya malonga pona oyo etali situation minière na mokili mobimba pe lisusu atalisi ke malgré ba réforme oyo ezali kosalema pona ko assurer climat moko favorable pour l'exploitation minière ba minerais ya RDC ezali kaka utiliser pour encourager to ko soutenir ba atrocité et belé oyo ezali lié na ba conflit armé. Boye premier ministre Judith Suminwa azali ko dénoncer pour ça mabe to position mabe ya communauté internationale ya Union africaine pe bango nyonso et sengela ki baye bana kotalisa ke République démocratique du Congo azali agressé pe silence na bango ezali silence moko ya malamu te. Na ngambo mosusu bosimba ke secteur minier ezali bongo levé ya développement socio-économique ya Afrique entière. Yango ezali bongo pour na partenariat moko solide pe kotalisa ba défi ebele. Premier ministre a clôturé intervention na ye na kosenga kana ba gouvernement nyonso ya Afrique na ba secteur privé, ba organisation ya société civile pe ba communauté locale ba yeba na ko agir bango nyonso ensemble pour assurer exploitation moko responsable au profit ya ba population pe ya ba économie na bango na thème ya édition oyo préparer l'avenir de l'industrie minière africaine dès aujourd'hui. Judith Suminwa azali ko répondre à l'exploitation minière oyo esengeli ezala levier ya développement durable kasi ezala fardote pour na ba génération oyo ekoya. Le levier du développement socio-économique de l'Afrique entière. Marie-Josée Ifoku, présidente du parti politique ANC, a salué déclaration politique Wapi Epayi aboyi démarche ya dialogue oyo ekozongisa bongo mboka na sima pe koluka partage ya gâteau pona ye a sali proposition ya gouvernement de crise avec 21 postes ministériels bolanda na micro ya Stéphane Skande. Batata ba mama bandeko na ye liboso na bino lelo par rapport ya appel oyo mokonzi mboka a lansaki et que tomoni ba confession religieuse ba sali ndenge moko tomoni pe l'église catholique a sali pe lolenge moko yango na telemi liboso na bino pona kolobela bino que l'heure est grave tozali na tango moko oyo ezali pasi pona biso nyonso ndako epeli moto ndako ezali kozika Rwanda a attaqué biso Rwanda azali ko bundisa biso yango na biso toye ko senga na moto nyonso par rapport ya appel wana tomoni ba konzi na tangi ba lancer to sangana to yokana olie a kolekisa ton na biso na ba dialogue na air oyo e ko pesa biso elonga te moto akufi batu bakufi mboka ezali ko kende na maboko ya banguna comment biso to ko zwa ton to banda ko solola to banda ko discuter pona ko satisfaire ego ya batu moko songolo yango na biso tolobi na bango to sangana to kote sika moko to sala gouvernement moko ya sika o esangisi bana nyonso ya Congo
yango na biso tosali proposition ya kosala gouvernement moko ya sika oyo ekozala kaka na 21 ministères et na kati ya 21 ministères wana tosangisi comment dire tosali ba ministère moko ya sika oyo ekoki kosunga mosala o senko azosala ya kosala dialogue tosala ngo na kati ya cadre moko légal. C'est ainsi que parmi ba ministère wana boyebi ba ministère classique o tozala ngo besoin na moment oyo neti défense, ministère ya intérieur, affaires étrangères, tobaki si ministère moko ya monene o biso tobengi ministère ya dialogue na ya réconciliation nationale et puis gestion ya conflit. Donc ezali ministère moko monene oyo kosonga mosala o senko azosala asala ngo na kati. Parce que le temps tozela ba yokana ba solola tokoya kokweya na kati ya makambo ya partage ya gâteau. Toza na temps ya partage ya gâteau te. Toza na kati ya bitumba. Ya ça ne va pas. Bandeko bakufi. Toza na matanga congolais. Donc tokoki ko reprendre une vie normale te. Ezali tomba ya moto nyonso yango nazali ko senga na biso nyonso totelema. Totelema en créant ce gouvernement là et ko sala que ba ministre wana ba sala na ba congolais nyonso. Na ministère ya jeunesse, totie na sport. Totie sport na ministère ya jeunesse, tosangisi ba ni ministère mosusu lokola finance, budget, économie. Tozongisa ngo esika moko, tosangisi neti ministère méga ministère ya jeunesse, sport, mobilisation, sensibilisation et initiation à la nouvelle citoyenneté. Alors, ezaka ka exemple ba ministère to pesibino meto sali un gouvernement restreint de 21 ministères. Et au nyonso etikali ce que ezali important totiki ba secrétaire généraux ne ba kokamba ba ministère wana. Donc voilà, totelemaki liboso na bino pour na koyebisa bino que il y a des décisions qui doivent être prises rapidement et tokanisi que tango akosala ngonde yango yo. Je vous remercie. Évangéliste itinérant honorable Néron Mbungu azala qui présent na culte francophone ya CAC Lembagar inkuna na commune ya Kisenso Oyo et Kosuki et Kokokisa bongo 40 ans héritier mapinde miladi land wazai kuna na compte info. Dimanche 22 septembre 2024, évangéliste itinérant honorable Néron Mbungu azalaki invité spécial pour na côté ya Bananzambe na paroisse protestante ya communauté oyo babengi 18e communauté CAC oyo ezwami ezali bongo paroisse évangélique ya Alliance au Congo Bosimbake ezwami na district ecclésiastique ya Kin Est paroisse ya Njili quartier 8 oyo ezwami na avenue Tavoka na commune ya Njili Bosimbake ba fidèle ba yaki vraiment ebele paroisse oyo ekambamaka na révérend pasteur Fusuka Emmanuel ezalaki culte babengi culte clôture kisungiki ya synode ya district Kin Est honorable Néron Mbungu alobelaki likambo etali vase d'honneur atiaki na Proverbe chapitre 15 verset 6 de Timothée chapitre 2 verset 20 à 21 alobelaki Galate pe ba verset ya ndenge na ndenge po na côté ya ba vase mibale moko ezali vase o babengi vase ezangatina pe moko ezali vase d'honneur alobaki boye vase d'honneur ezali monto oyo azali kopesa nzambe lokumu na misala nyonso ye azali kosala azali kobanga nzambe azali lokola aliment oyo kati na yango ezwami na batige oyo ezana litomba ya kopelisa moto boye honorable Néron Mbungu évangéliste itinérant atalisi importance ya vase d'honneur ezali monto azali kopesa nzambe lokumu na misala nyonso azali kosala pe vase ville ezali vase oyo ezana tina te ezana litomba te na miso na nzambe ezali lokola monto azali kosala misala mabe lokola kindoki kindumba pe bongo na bongo na tina wana monto nyonso esengeli abongisa etamboli na ye pona kopesa nzambe lokumu afin que azala considéré lokola vase d'honneur Bosimbake message ya évangéliste itinérant honorable Néron Mbungu ezalaki capté 5 pambate bana ya nzambe bazalaki vraiment édifié bana ya 18e communauté évangélique d'Alliance du Congo district ecclésiastique ya Kin Est nyonso elekaki vraiment kitoko na micro ya Info Lingala journal ya peuple révérend pasteur Fusuka Emmanuel Alimbola Kiboui boloyo na mama na likambo koma vazi ya sika to Yesu komisa biso vazi ya sika Nzambe komisa biso biloku ya sika lelo na nzela ya mumbo na kolo évangéliste itinérant Néron Mbungu honorable par excellence Néron Mbungu kena biso na dimension mususu abi kozala
vase ya sika jamala mais vase ezali enveloppe bongo contenu nango kati na yango oyo eza na kati ya vase wana yango nde eza mutuya. Élève ya complexe scolaire Mama Pemba na section ya coupe et couture baza ko la formation na bango vraiment kitoko grâce na atelier moderne oyo baza na yango bolanda ba explication ya ba formateur na bango liboso na bino toza na bana ya première année coupe et couture o banda ko benga lobby 3e année coupe et couture. Toyekolakisa ba réalisation, toujours présenter ba réalisation au bas na biso ba sali après 3 mois de cours au tozalaki na bango ensemble tant bayaki bayebaki absolument rien mais lelo baza capable ya kotonga non seulement bilamba ya ba bébé mais aussi bilamba ya ba taille personnelle et même de grande taille aussi baza capable ya kotonga yango voilà binomo bomo na bana biso batongi ba robe dame français na droite nanga toza eza na bano batongi ba bubu et na gauche nanga eza na bana o batongi ba robe na sima nanga eza na ba misusu batongi donc ba modèle les belé mais tozo présenter bino en tout cas ba travail fourni par nos élèves et tolobi lisusu merci beaucoup na excellence parce que awa bisika toza eza juste place to yaka ko sala essayage ko lata bilamba mais misala union tout et sala mara na télé na biso bipai wapi to lakisaka bino à chaque fois comment misala na biso ezo kende liboso pour na ba matériel o à disposer la biso na atelier ndé ezo permettre ba na biso lelo ba koma capable ya kotonga ba bilamba o bazana ngona nzoto. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe ya Lola, prière na biso ezaki abaksela ye mikolo ebele à vivre longtemps parce que donc makambo oyo bana biso bazotonga ailleurs ezate hein na l'école nous en tout cas nulle part ailleurs pour mon bana ya première année humanité ce sont encore des apprenantes baza débutantes mais batongi bilamba o evani na banzoto eza grâce ya ba matériel na ba machine per neuf o toza nango na atelier nde bana bazokoma ko réaliser ba bilamba o balati en tout cas nzamba apambola ye nzamba bakisela ye mikolo ebele na se na moyo oyo akende toujours liboso. Merci beaucoup. Excellence Néombo. Compagnie africaine d'aviation CAA Namokou, c'est 33 ans na séance ya peuple congolais a souhaité ba meilleur vœu na ba client na union sopé ba congolais pour na année 2025. Moule Sika Ebandi, ah oui, leader na mapati ya RDC, spécialiste ya Congo profond, mfumu na mapata mfumu ya CPLA, CAA, aye kotombe la bana Congo en général, mais bapa ya oyo bapona ye mingi ba passager na ye en particulier, bonne année 2025 na bino nyonso pour la confiance bopesa ye. Moule Sika Ebandi, CAA compagnie aérienne ya bana mboka. Ndenge kaka mesana kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort sécurité pe ponctualité oyo azalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko apropose pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na korendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongolais nyonso pe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntsaka vedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela ngo bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela ngo CAA seye yende mfumu. Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations. Journal ya peuple na peuple ba beta qui tourbon la Kapela oyo ekende sango na Kinshasa awa na ba République démocratique du Congo boko kanisa ki bakino kaka nde bayebela bilengi nango nzoka nde Luvunu tozali awa na province ya Mai Ndombe mingi na territoire ya Kutu awa bayaya bastafaka na ndenge ya defrote
et bongo pene pene bozo so staff connexion en direct de Kapela meka okanga mandenge babenga kango donc nenge kaka boyebi Kapela ambiance weza la kakuna ndule modèle ba fukusela kantabana ngulu avec pilipili ya 3000 na pointe ba nyangole lio litungulu pembeni yo kampimbo ya kosakana te bondi melangai ke soki oza awa okobosa na kin moko na misika fumi obosa ne kin olandi bisengo kingo mwambe ya kutu famille balelie bele na Kinshasa boyo kasikoyo jento moto esala kantabana ngulu ndenge ya sololi staff nanga ko monango Miko ukangama connexion en direct ni Kapela na Kisasa pour odami awa raisonnement nomba moko boulé Kapela na Kisasa saka togo jaka tabangulu to saka pe basoso ya Kisasa ba maboke pe yango ba tiji pe to salaka nyoso to sa o ba salaka biso pe to salaka ngo togo jaka taba ngulu chaque jour to ke na somba ba balenye uta likolo to gorge a to bandaka 6h30 si 21h ba kangaka ikala biso pe to kati misala pene ba comédie pe bazalaka wana pour na kojoindre utile na agréable pour na kosekisa population côté ozolia côté ozokongwenya bozwe lokoyo oh massa Mouton ça 10 ans à Bolivie. Il faut moins de machines. Mouton ça fait 10 ans à karaté. Il faut moins de machines. T'as 10 ans à karaté, ne mouton à tamboulaka. Pomba. Yo, qui va yo na bête. Qui va yo ça mettre les mains. Bon mouton ça 10 ans à Bolivie. Attends que papa me colle à 6 000 c'est qui. Il faut moins de machines à papa. RDC mboka ya diversité, mboka ya ambiance, soso pembe azanga kamboka te. Soki kaka ba province ezu a moyen à travers projet 145 territoires, batu misusu bakokima Kinshasa. Kasi pa comédien, kombo na yo nani. Comment nanga mboka avec kase misisa ba comédien libula wetse banka zezina kutute mbana mama nanga fia mama nanga po awe banki na tosoma mbo apo to banga mi binanda kumasokpa. Likama tu vas pesa pour ta qualité qui peut acheter ça dans mkolo to mo la bilonyo so sengeli komela yango. Ah merci Yabouine bana nyoso baza kuringa à la pochette. Vous allez quoi mais Protivap est tonne la protéine et énergie. Ah papa merci pour les produits pour les enfants. Eh Bino, bote la baonine. Bote na bodo la Bino. Mama kansa bomba bonga. Bona bana na yo ba kumarukura bana oyo. Faut laisser kabango poto Protivap. Et ça ba pota te. Allez, kamata. Bon appétit. Bana nyeso ba yaka Protivap. Ah ba sisi kulia ya bango Protivap. Ba bandi ba danser la bango ya ba bébé pro. Tala. Ba yango. Chata kitoko ntoto makachi. Tukana mbimbi. Oyo tukana mbimbi. Makusa. Protivap. Poto kitoko pona ba bébé pro. Et on y est la kati info lingala journal ya peuple pona peuple yango comme na suke page na zaina esengo makasi ya représenter les bino yango ceux qui va prester qui on va pesa merci na Nathalie Kaila Kapenda o ya kumbela ke diso papa zaki assister et pas ya Midjo ma basi na sima caméra to zaki na Igor Tingi montage sima maki na Christian Kangeben journal la peuple pona peuple et zaka supervisé et pas ya héritier mapinde mi coordonné et pas Stéphane Skande bandeko boti kala malam au revoir. Moule sika ebandi oui leader na mapati ya RDC spécialiste ya Congo profond mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA aye kotombela bana Congo nyonso en général pe bapaya oyo bapona ye mingi bapassager na ye en particulier bonne année 2025 na bino nyonso pour na confiance bopesa ye mbula sike bandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka ndenge kaka mesala kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort sécurité pe ponctualité oyo azalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko aproposa pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na korendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongolais nyonso
mpe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka vedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango CAA seye yende mfumu. Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations.